Eloko ezo sala ngai pasi eza plus que non soki ambassadeur ya musique congolaise aza na conflit na ba musiciens, comment akozala ambassadeur? Bato oyo ye a represente aza, aza na conflit na bango, ba musiciens ye aza na conflit na bango, alors aza dina ozala ambassadeur te. Quand tu es l'ambassadeur, na surtout na moment oyo lokola eza événement du siècle, akoki jamais kozala na rancune na bango. Présence na ye eza obligé na kati ya, eza obligatoire na kati ya stade des Martyrs, parce que on, le 30 juin on fête notre indépendance, la fête de notre indépendance. C'est pourquoi ba créer événement wana. Sikoyo l'ambassadeur, présence na ye eza obligatoire, présence na ye eza obligatoire. Batia mpena Noel atelemi awa, batie mpena mpena batie podium, batie Noel atelemi awa, batie Cindy Leker atelemi awa, batia mpena champ Cindy Leker ngumba ye, oyeba ye, okokomprendre ye. Cindy Leker ngumba ye mosika, okoprendre ngumba ye mosika. Tala mutu so azwi yo kaka 10 ans ya vie na yo et puis abwaki yo, esalo parce que so azwi yo carrière no mobimba yo kasi Cindy, ntango abima kuna oza su bien. Baba baliaka mafuta ntaba so eza moto, ntango akoma pio nde ye nde aka mayele te, aka mayele te, aka mayele te. Quelqu'un qui ne sort pas, quelqu'un qui n'a pas de téléphone, ozo vivre net na antiquité. Yo oloba na ngaki ya bénéfice, abénéficie na nini? Quelqu'un qui n'est pas libre, elle vit comme un esclave. Yo oloba na ngaki abénéficie na nini? Kasi yango nde nazoloba, ezominimize biso. Aza ambassadeur culturel, arepresentaka miziki na biso. Sikoyo oyo obeta eza bamusicien, sikoyo ye na baza binemi ndeni. Wenge BCB Jacques obeta na Ghana to na Togo to na Cameroun, babi il faut ambassadeur azala, oya te mpo ye na bango baloba na te. Sikoyo ekosopa biso to ekotombola biso? Ekoma na age mosusu oloba makambo mosusu bamoni yo ridicule. E na age na ye, c'est quelqu'un qui est très intelligent, mais nao comprendre ye susu te. On dirait abungi, on dirait makanisi ekoma osila, ebebi na ndenge liteya kanda alobaki so akutani na nga obeta nga. Tokokende, tokokende moko okóma ntina point wana te. Moi, j'ai des enfants. Est ce que moko mwana nga okutana na liteya kanda, maloba wana ezongi ye na motu? So sikoyo babeti ye, eza makambo so okoloba te. Yo oloba ke non, ozala mwana mosala Cindy, oponi kaka chambre na salle de bain, pourquoi? Babiloko wana o te mpo akufeli, nazala na mawa na eseli hypocrisie. So toyokana te, toyokana te. Nakoza hypocrite te mpo okufi, lokola toyokana te, nalela na olela te. Toyokani te, okufi na nalela? Non, c'est de l'hypocrisie. Bayokana te, balobana te, aposte te. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kedi ka kukomini disele mbau batugeni mfumu inu kedi kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwa nkunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene, mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadombala. Makingumba. Très heureux de savoir que vous êtes nombreux en train de suivre votre humble serviteur Christian Vangou Vangoulé, donc fidèle téléspectateur de Métro Makengo Tapis Rouge, et tient à vous remercier parce que vous allez toujours continuer à s'abonner à la chaîne Abino Wana. Vraiment ezolakisa ke no bosepela na mosala oyo tozoprésente bino, parce que boyoki awa tozalaka toujours à jour mpona kosalela bino mosala kitoko, mpona kolukela bino baactualité. Alors lelo vraiment toza na moto botindaki biso vraiment tolukela bino, toyambela bino ye. Il s'agit de Manick de John. Donc tozala na ye Tobeta masolo ebele concernant la musique congolaise, parce que boyebi que non, ye aza vraiment expert à la matière. Donc restez branché. Babi émission lelo vraiment eza kitoko, parce que tokokundola pena masolo na ndenge akundolu mpe banini. Donc merci beaucoup à mon vieux Babi Scoti Ndetani, papa héros. Nayebi ke na minute oza vraiment ya kosepela, parce que olingaka mpe Manique de John Moitro. Donc cette émission, je l'avais dit à Mama Patience Kabisa Kazadi depuis la France. Donc héritier Jamba, le caméraman na filba bongo de Sanime à Kirikou, tozo parler déjà même moral osunga na bato baotala biso partout dans le monde entier. Bamona invité na biso toza na ye lelo, il s'agit de Manike, à qui je dis bonjour, mami. Bonjour yaya. Bonne santé? Santé, ça va, Dieu fait grâce. Hein? Merci na baboni na bino nde basengai ngai. Ah oui. Je salue mon pasteur Alphonse Kayenga na église Sion. Napesi mpe bayoutubeur, bayoutubeuse nyonso bambote ebele. J'ai dit merci à l'Éternel des armées pour cette souffle de vie qui est gratuit. En tout cas, baquestion eza yo, baréponse eza ya ngai. Alors, Manick de John, donc merci beaucoup, Mami, pour l'opportunité pour nous pesi au niveau ko perdre temps na yo pour na osepelisa baboye na biso. Alors, lelo oza expert à la musique congolaise, donc to ba expert à la matière. Avant tokota nanu na ndenge ya dossier ya mozindo ya ndenge ya musique, omeka na koyebisa bafans nyonso batalako partout dans le monde entier, oyo bayebaka mpena Manick de John bien te. Est ce que Manick de John lelo oza, tokoloba ndeni, femme mariée, mère de combien d'enfants, responsable, mademoiselle ou soit madame? Manick de John, femme normale, mère de quatre enfants. Ah oui? Je vais dire mademoiselle parce que je ne suis pas mariée, célibataire. Une femme normale qui se comporte normalement. Voilà, c'est tout. Occupée, fiancée, veuve ou comment? Non, ni veuve, ni fiancée, célibataire. Je roule en slow. Ah oui? Oui. Donc, vous en libre quoi. Ah, libre, ouais, voilà, je roule en slow. Alors, merci beaucoup. Ça l'a bien pour le bateau. Batala rabino balinga pe ba ba PR moko ba vie privée na mlope. Mais ça l'a vraiment kitoko. Alors, Manu de John, tokota ce qu'on a mozindo ya masolo ya musique banini, parce que lelo actualité zo dominer na retrouvaille oyo. Donc il y a Wenge musique à 4x4 tout terrain, et à part wana tomoni ke non, nde baoloba ke non, événement ezaka moko le 30 juin. Et après, bato mosusu bazo remarquer que non, il paraîtrait, donc il paraîtrait te, mais eza pena ke non, Koffi Olomide na Wenge musique ya BCBG 4x4, mwa barancunes moko ezali plus ezala mingi Werrason na Koffi Olomide. Est ce que opartage avis oyo bato baloba ke non, Koffi aza opportuniste, alingaka batya ye ka mpona soki neti événement moko ezali, ye mpe alingaka kochrétien mpo balobela ye? Bon, chaque personne a son avis, hein, dans la vie. Moto na moto aza na point de vue na ye. Bon, eloko ezosala ngai mpasi eza plus que non, soki ambassadeur ya musique congolaise aza na conflit na bamusicien, comment kozala ambassadeur? Bato oyo ya areprésente aza na conflit na bango, bamusicien te, ye aza na conflit na bango, alors aza dina ozala ambassadeur te. Quand tu es l'ambassadeur, na surtout na moment oyo lokola eza événement du siècle, akoki jamais kozala na rancune na bango. Présence na ye eza obligé na kati ya, eza obligatoire na kati ya stade des Martyrs, parce que on fait, on, le 30 juin, on fête notre indépendance, la fête de notre indépendance. C'est pourquoi bacréer événement wana. Sikoyo l'ambassadeur a des problèmes avec l'orchestre qui va jouer, omoni te ke non, eh, mo ntango tosala makambo toyebaka te soki eza nini. Franchement, présence na ye eza obligatoire na Martyr, quitte à lui maintenant de voir. Parce que komona ke Koffi Olomide, tant que ambassadeur, aza koreconnaître te que le 30 juin eza événement, parce que so olandi badire ya baporte parole na ye, baolobaki non, le seul événement ezaka sorti ya album na ye Légende. Bon, kasi yango nde nazoloba, ezominimize biso. Aza ambassadeur culturel, azoreprésente, areprésentaka miziki na biso. Sikoyo oyo obeta eza bamusicien, sikoyo ye na bango baza binemi ndeni, ozo comprendre? Soki bon, récapitulons, Wenge BCBG akobeta na Ghana to na Togo to na Cameroun, babi il faut ambassadeur azala oya te, mpo ye na bango baloba na te. Sikoyo Ekosopa biso to ekotombola biso? Yango balobaka un mo bacongolais tosalaka makambo oyo toyebaka te. Ah oui. Congolais akanisaka, le Congolais a l'intelligence mais il n'a pas la sagesse. Ah oui. Ok, présence ne eza ata ndenge aomibenga ambassadeur, présence ne eza obligatoire kuna. Parce que on va fêter notre l'anniversaire de notre indépendance. Alors, merci beaucoup Manick de John. Tu continues toujours kosolola na kati ya émission na biso. Alors, lelo ba polémique oyo eza koarrive entre tout le monde, ba porte-parole tout le monde. Ah, lelo Sankara de Kunta, koto Mosaka, lobi boye awa Merveille Rambo, Landou Japonais aya azongisi boye. Est-ce que bazo vendre ba produit na bango ou soit baza kosala ba polémique moko juste kaka po bato batya bango kaka mpona base internet? Omoni babiloko wana baosala ezodimine bango makasi mpo compte tenu ya age, age nyonso ezalaka na délire nango. Ekoma na age mosusu oloba makambo mosusu bamoni yo ridicule e na age na ye, mais osalaka yango, babetela yango maboko ka eloko yango osalaka yango, babetela yango maboko, mais komi mpa na ntango e na age ne akosala makambo mais osala yango déjà, osikoyo okama o mais babetela yango maboko mpona yango na continuaki yango. Avant de faire des choses, il faut réfléchir. Et puis quand tu fais ton travail, kozala ntango oza porte-parole, ntango okomi na age moko boye, ezala susu te mpo ovandi porte parole te mpo osepelisa artiste na yo. Okomi porte parole mpo ofaire avancer musique na bino. Alors il faut ochanger langage na bacomportement bamosaka. Nayebi te, c'est quelqu'un qui est très intelligent, mais nao comprendre ye susu te. On dirait abungi, on dirait makanisi ekomi osila ebebi. Est ce que lelo par rapport à badire ya Mosaka nde alobi ke non, aza ne azala capable mpe kondima azala nde mwana mosala Cindy à seule condition que non, so Cindy aki na douche amemelaki savon, soki Cindy aza abosani soki déjeuner na ye, amemele déjeuner mpe bavanda mpe ndako moko, et après 4 mois Cindy akozwa zemi, akoyeba nzela amedisa li. Étant que mama lelo Manick de John, est ce que eza komanquer respect na personnalité ya Cindy étant que mwasi, ou soit eza nango kaka babiloko moko kaka musique mpe esengaka kaka bongo? Kasi yango nde tozoboya ti eza manque ya respect, eza clash. Cindy asali ye nini? Ayodimine ye, aza kodénigre ye na ndenge liteya kanda. Alobaki so akutani na nga obeta nga. Tokokende, tokokende moko okóma ntina point wana te. Moi, j'ai des enfants. Est ce que moko mwana nga okutana na liteya kanda, maloba wana ezonga ye na motu? So sikoyo babeti ye, eza makambo so okoloba te. Yo oloba ke non, ozala mwana mosala Cindy, oponi kaka chambre na salle de bain, pourquoi? Na age ya Mosaka kosala yango na mwasi ya Mosaka, ntango azoyoka yango esali ndeni? Donc oenviaka na osindi, olingaka na onga te. Mais Manick de John, est ce que oyebaka ke no makambo bino bosalaka na bainternet lelo, est ce que bozalaka na conscience ke un jour ekorattrape bino, même ba 10 ans, ba 15 ans après, ntango bovanda boye, bomona ba petit fils na bino baotala makambo oyo ba grande mère na bango basalaka? C'est pourquoi moi j'ai changé la façon de faire les émissions. Nafinga susu te, na clash asu te, parce que j'ai regardé ma descendance. Si je veux parler avec quelqu'un, je veux lui parler avec politesse. Bamosaka biso kutu totangeli en classe, bango batangeli yango ifasik. Badira ndenge wana, nayebi te mpo epike Koffi Olomide to amidimine nde ye moko mpo na ye. Akopesa exemple ya ndenge wana te, akoloba makambo oyo alobi wana te. Donc so batiki na Cindy, aotya ye zemi. Ah oui. Osuki noka wana. Ouais. Mais étant que expert na monde oyo ya musique, oyo komona Cindy Le Cœur mpe nde ya moko azalaka rare na média, ndenge ya mo na banzembo na ye asalaka badédicace te, est ce que Koffi aprotégeaka ye ou soit aétouffaka ye? Aétouffé, azo étouffé comme il a étouffé tant d'autres. Azo étouffé, aboma ye ti. Aosilisa ye carrière na ye, aosilisa ye jeunesse na ye, aza ko aspirer ye. Ntango aofane aobwaka ye. Ntango aofane aobwaka ye. Yo kanisa ozwa en charge ti na suka. Aobwaka na ye yo. Ye nde amayele te. Ntango oponi osala musique, osala musique même Mbili abeta ntango bando oyemba pa table ya bando dédicace bato. Ayembela bangosanga. Ozo comprendre? Mbili abela ayembela bato ebele mais azozala na table. Mais ntango yo opasse jeunesse na yo tala mutu so azwi yo kaka 10 ans ya vie na yo et puis abwaki yo esalo parce que so azwi yo carrière no mobimba. Yo kasi Cindy ntango obima kuna oza sous bien. Aza sans carrière, sans succès. Ntango mosusu babeta lisolo te mpo asala eloko moko te oyo ya grave oyo babetaka lisolo un jour. Baba baliaka mafuta ntaba so eza moto. Ntango akoma pio nde ye nde aka mayele te. Aka mayele te. Aka mayele te. Ntango bato baa na posa na yo nde il faut donner le meilleur de toi. Ako comprendre te ke baza ko exploiter ye. Eloko ya e aveugla ye ye moko ayebi. Bon. Parce que ye aza na mongongo ya kosala carrière. Mais ntango yo ovandi place moko oyo ozovivre na ba condition yango mais G30 alobaka bi contrat wana ata Michael Jackson ayelaki alinga asigne yango te. Mais G30 alobango, MJ alobango. Abi contrat wana apesanga ata Michael Jackson apesi nga na osigné te. C'est que ba conditions ezalaki ya mabe. Bon, ye moko ayebi nini osala na vie na ye, chacun a sa façon de mener sa vie. Peut-être ya ntango azovanda bongo c'est que aomona yango bien. C'est que aomona yango bien. Mais tant que moto ovanda mpe pembeni ya quadra oza mpe na mwa expérience mama quartier ata ndenge etambolaka soki lelo okopesa Cindy conseil, conseil nini okopesa ye? Te, ngai akopesa conseil te, akende na vie na ye nde ye alingi. Bapekisaka moto alingi akende oyo asa akenda déjà. Ah, okopesa conseil nde atambola na ye. Conséquence nde ecorrige, conseil ecorrige lisusu te. Ye aza so na partie ya conseil te, ye akomi na partie ya conséquence. Mais au moins ndenge Cindy ayeyaka na Cindy ya lelo quand même abénéficie vie na ye changer. Mpo na ye changer na nini? Loba napesa exemple moko échanger. Mais aujourd'hui toyeba Cindy akoba su nzala te parce que biso tala, l'homme ne vit pas seulement de pain mais de la parole de Dieu. Amen. Ah voilà. Na mutu lipa kaka te, mutu ya privilège mpona mutu lipa kaka te, voiture kaka te. Eloko eza bien na vie ya mutu, la paix en soi. Est-ce qu'elle en a? Aza nango. Quelqu'un qui ne sort pas, quelqu'un qui n'a pas de téléphone. Ozo vivre net na antiquité. Yo oloba nanga ki a bénéficier, a bénéficier na nini? Quelqu'un qui n'est pas libre, elle vit comme un esclave. Yo oloba nanga ki a bénéficier na nini? Donc signor na téléphone te. Benga ye kasi. Numéro na ya nini? Ye aza chanteuse, aleka na émission nini? Alobelaka nani? Alobelaka musique na ye, mbelaka nzembo nini? Moto wana nde obi abénéficie, abénéficie elo te, ana elo te, ana elo te, nde azala na azala na elo te. Alors, merci beaucoup Manike de John. Donc, lelo pe eza na parmi ba sujet oyo eza na actualité, lelo na musique congolaise ezalaki bongo arrestation ya Jésus de Nuance Ferre Gola, oyo tomonaki ba artiste ebele na ba page Facebook na bango bapostaki, ba mosusu mpe basalaki ba vidéo. Alors lelo komona ke Fally Ipupa oyo azali mpe l'un des grands artistes ya mboka na biso, na ba page na ye nyonso ya ba réseaux sociaux akomi eloko moko te mpona Ferre ni vidéo. Okosala analyse nini par rapport ya sujet wana? Aza hypocrite te, bayokana ata okoma pourquoi? Oh, babiloko wana oyo te mpo akufeli nazala na mawa na ye, c'est l'hypocrisie. So toyokana te, toyokana te. Nakoza hypocrite te mpo okufi lokola toyokana te, nalela na olela te, toyokani te, okufi na nalela. Non, c'est de l'hypocrisie. Bayokana te, balobana te, aposte te. Il est vrai, il est vrai, obanda po aposte mpo aloba nini? Bango bayokana te. Oh, ma mosusu tozwa yango bien, bayokana te. Ngai na Crisco Luvadi toyokanaka te. Crisco Luvadi bakangi ye na oposte nini? Mpo ngai na ye tolobana te. Ye ntango ngai azalaka na malheur, ye asekaka. Sikoyo malheur ezwi ye, ngai kuna seki na ngai ye te, mais nalobi na ngai kaka elo te, navandi na ngai baba. Hein, héritier Poma le grand Kisimbi, babi tokuta na Château Rouge wana. Agence fret aérienne le héritier poma le grand Kisimbi hein, balobi tokomi na Njili hein, na dans référence boulevard Luembe na avenue Tepo numéro 5. Donc tokutana wana avenue Tombe numéro 5 tokutana wana. Babi na croisement kanda kanda hein, Kasavubu na coin boya na ena ebele boya kosomba ena nabwakama ye na perruque na oke sikoyo koplante yango bomoni nga na chapeau lobi bomona nga na plante pena ya ena babi bazoluka bango ba perruque batekaki ebe e, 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 batia yango fer elingami bazoluka bango bazongisa mbongo bato bazokima Boya kozongisa mbongo ya bato bo escrokaki na ba perruque na ba plante ya lokuta. Botika ko escroquer bato. Eza malamu te. Yango toyeli bino ena ye otindika bino. Hein? Babi brésilienne ena kabelo, kabelo ya solo ya lokuta te. Hein? Babi chez Djonga tolia tomela. Na puits d'Xme. Vous comprenez? C'est ça. Donc aza hypocrite mais yo mpe tomonaki récemment awa ah, ke non yo na njoro bondo okana te mais tant que mpe atikaki etant que humain eswaki yo okota ye makambo na ye. Oh, bon koyoka na ngai na njoro atesani te ngai njoro tosololaka o oh, tosololaka na biso tosololaka ata tozali na baproblème mais tobengana tobengana ye moso na na problème nabengi ye mpe mais toza na bakanda. Ozo comprendre? Ah oui. Obango balobana te, batikala osola te. Batikala kosola, basola te. Même ti bazali na quartier la te basola te. Mais est-ce qu'on se rappelle na 2013 14 botongo Fally asalaki accident na boulevard? Fally avouant na télévision ye moko que non Ferre Gola ayi parmi bato bakomela ye batindela ba message oyebi yango te. Bon sikoyo bakoma binemi makasi à cette époque enemi ezalaki moke bakoma binemi makasi batangana kutu te ba fan na bango basololaka te sikoyo aza na eloko ya kokoma te aza na hypocrite te tosololaka te akoma mpo baloba oye moto bazoloba deja atindi bato aza derrière procès wana or eza makambo ya famille mais babi fali aza derrière sikoyo akoma susu te Wana c'est de l'hypocrisie. Mutu so bosola te. Nga moi na ngai aza ne vrai. Basola na bango ta komi na ye te. C'est tout. Alors, tout le monde a fait déclaration à euh, Igwe, euh, le roi de la forêt, Nalobi, alobaki na émission à Israël euh, Mutombo Sango, qui non dans une ou deux semaines, Ferre Gola aza libéré, que malobana ba te belé ba sekiango parce que déjà ba que non Ferre Gola robima dans 45 jours. Mais wera kolobaki dans une ou deux semaines, donc c'est que Eh, vie asali na eloko moko te parce que epai otatone na ye parce que soki ezalaki mpena kino Werrason anga koapporte faire soutien yango bakita mosusu dans deux jours ou trois jours. Yaya likambo mondele eza likambo ya soutien te moto akoporte soutien kuna aza te mondele moto akangi ye bakorompaka ye te bafutaka mande te so alobi likambo na asala yango nde alobi wana likambo mondele eza pire te eh? eza nini babenga yango nini eza demiap te oh wana ya mondele. Mais naki au dernièrement apo condamnaki ba bureau Ferre Gola que non ba entourage mabe et pourtant quand ndobi que ça faire à famille ya mama mundele pourquoi condamnaki eh, entourage à Ferre Gola? Moment oyo bakangi leader, moment oyo bango il faut basala bana album na terrain, basala yango promotion, esalama promotion te. Ole balanda ba futilité, basala promotion album na bango. Basala promotion en disque te. Baza na roi soki roi soki nini na nini. Roi na bango mo baza na Roi Mukunga. Eh, soki nini wana. Eh, basala yango promotion. Basala Royaume Mukunga promotion. Leader bakangi ye basala promotion makasi. Promotion wana ebando lobisa bato. Bato mosusu bakotinda ba mikanda na préfecture mpona koluka ko batala ka ya artiste parce que aza na album na terrain. Ozo comprendre mondele atena compte na public na voix du peuple. Mais bango te bakangi leader baolobela ko kokangama na ye te, bazokende ba futilité makambo ya makambo ba bitumba ba musicien makambo ya boye. Soki prince wana namonaki ye azotia faux dilaso moko boye ba voice moko ya faux dilaso eya nango koko dilaso te basali montage donc esopi bango nanu donc nayebi te il faut ntango abima tala bureau na ye bureau eza na mpona na minute il faut nde batombola bakangi leader il faut sikoyo kotombola album to wana na terrain. Mais comment tu comment quand oza ko affirmer que ba ba audio wana eza dilaso te tandis que ba oka pena que voix wana eza pena voix dilaso. Ya dilaso te dilaso alobaka avec dilaso alobaka vigueur ndenge wana te dilaso aza cultivé. Oh na boli ye pena na tape di wana dilaso te. Dilaso te, Dilaso aza wesh. Bawesh badilaso baloba su bongo te. Bajonathan, bacresco, baprince babia baloba su bongo te. Bango baloba neti bawesh, balobaka na bacode na bango mobo. On l'a bastonné quoi, tu vois? Wesh, bango baloba bongo. Modèle wana, Dilaso alobaka bongo te. Badilaso baa bawesh, balobaka bongo te. Ya lokuta ya fo Dilaso te. Dilaso aloba nga sola na Dilaso aloba. Badilaso bakoma baloba neti bawesh, babengama babranché ya pote ya Paris quoi, balobaka bongo. Bango na bafergani balobaka bongo mpo Fally alobaka bongo. Voilà. Pourquoi ozalaka trop Fally Ipupa ke Ferre Gola? Yo na Ferre Gola na kibomoto bowela neti nini? Eza important te, eza important te. Est ce que eza important? Mpo so nalobi yango sikoyo, balobi mpo waka moto afali, bazwa na bango eloko, bazwa na bango yango en considération te. Naloba yango pourquoi te? Nalobi toweli te, tolobi lelo te, toweli na biso eloko te. Mwa basource moko ebimaka par rapport à ingratitude Pascal Liaso na ndako na. Est ce que eloko wana pene ekosala pena kino yo na artiste na boka bwana pena? Est ce nga nazo oblige nga nasepela na ye? Oba na ngai, est ce nazo oblige nasepela na ye? Mpo ani foka nasepela na ye? Mpo ani kanga? Okosepela na artiste te, mais musique ne quand même asalaka la bonne musique. Toyi badynastie mpe bimi, donc mpona nini ye alata alata veste, aya asala émission abi ngai na Ken mpe na totangaka nkombo na ye te? Esalaka ye mpasi te. Moto abi natanga nkombo na ye te, siko ngai nas'attache na ye pourquoi? Mpona obanga ye mpo ye nde asimbi pema na nga? Non, non, moto aboya na ye na ye, siko nga nakangama ne. Ah, nga mona beta 1 million de vues, ah. Merci beaucoup Maniké. Donc on pousse déjà lentement vers la fin. Il y a entretien na biso. Alors événement, il y a le 30 juin à la salle de Martyrs pour la Wenge Musique BCBG. On a un point de vue par rapport à retrouvailles wana? Bon, point de vue na ngai eza kaka ke nde bayokani, me bayokana libela, bawela elo te. Réponse na ngai yango wana. Bayokisa basu bato soni te, mpo bana bango bakoli ye, mpo moindre ya to bakosambwa na bana bakóma na bakoko nde baza wana. Alors bayeba ndeni on se comporte, voilà. Est-ce que rassemblement na bango boye nde baosala mpe disque boye, est ce que bobanga te ekoétouffe mpe bamission bao tobima neti babina file, bamaestro Fabregas, baFally Ipupa mpe? Est ce que Wenge ntango baoya so, parce que jiba yabi bao redémarrer musique, hein? Monde eza redémarré te, monde eke liboso. Yo olobi oredémarre. Bazo redémarrer musique. Bon, totala nani. Ngai apesi bango ka ba bonne chance. Ah oui. Ba bonne chance. Yango kaka suki noka. Nga na suki na nga wana. Alors merci beaucoup. Donc tokomi vraiment na fin ya te. Napesi Chemin Lopez koyekaka na champ de Bruxelles, Bita Morena, la reine de Brésil, Alain Giga, Papi Keli, napesi bino bambote ebele. Napesi Kadi Mvwama, motema ya Ken Bokwe, bambote ebele. Joli Mayala, madame Bomoko Bandal, Beya Elenge, napesi yo bambote ebele. Et puis napesi baabonné nyonso ya Manike John Tokos officiel bambote ebele. Nalingi bino mingi, ndenge bino bolingaka nga. En tout cas, merci na yo mpe ndenge oinvite nga na plateau. Merci beaucoup. Alors merci beaucoup na bandeko nyonso batali biso partout na monde entier. Donc toyaki bongo na Manick de John na plateau na biso. Nayebi ke na minute bato nyonso batali biso bose retrouve par rapport ya baactualité oyo tosololi. Donc merci beaucoup à Mama Patience Kabisa Kazadi. Et je dis aussi un grand merci à mon vieux Scotty Ndetani, Papa Héros. Merci aussi à Master B1, le number one, le DJ des Millionnaire Club. Merci à Yabrino Ludika, mon propre à partir ya Issa, États-Unis. Merci bato batali biso, bosabonner vraiment massivement na kati ya chaîne na biso, ekosala kitoko mingi. Un grand merci à mon boss, papa Simon Kabaka, Métro Makengo depuis na Suisse, et à sa charmante épouse, Maman Patience, Maman Patience, donc Maman Patience Kabisa, et à sa charmante épouse balobi Maman Christelle Mbumba, donc Maman na biso, Maman Boboto, hein? Maman Boboto, Maman Christelle Mbumba. Donc la femme selon le cœur de papa Metro Simon Kabaka. Et merci à mon petit frère, hein, donc le caméraman a bon de Saint Mère Kirikou, hein, Rati pour la image à Kitoko. Et quant à moi, je vous dis au revoir. Amfumu lengi lengi betu tuyangaleri keri ka ku community selembao batuge ni mfumu ino keri kushe ah papa uki salisa bana bayalwa mumudilakena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu kwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube télévision. Salon Flori. Mama moimwene mama mwene kuna yuyuvula Roger mwana mama bala kimakanda boyigoyela ungeri kimakanda boyigoyela ya fils lengi lengi ah ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe ah Metro Makengwe Shadombala ah Makingu.